aux États-Unis, bonsoir. À Paris, Belgique, partout le monde entier, bonjour. Artiste la bino yeyo, molobe la bino yeyo, Karim Poutou, Azali Bosso la bino, awa pour la kolobe la bino. Awa nde bomoni décoration Karim Poutou échanger. Parce que dans la place moko, wow, kitoko, et ça na bandal mola. Comme on a au Petit Québec, et ça à côté à commune, il y a bandal, avant au viré pour la kokende. Bandal Tibang. Awa boko sabilo ko nyonso tu masanga ya malili makasi masanga ya malili ko kitabino mutema bana nyonso ya poto bisika so boko ya soki boza na posa ya awa na restaurant na biso au Petit Québec obenga Karim Poutou na numéro oyo eza affiché na se boko za espace oyo ya kitoko makasi naturel toujours naturel mupepe kitoko makamyo kitoko Karim Poutou na bino aza awa pona kolobela bino pona koyebisa bino pona kobimisela bino ba artiste na bino oyo bolingaka bobenginga trop toza na posa ba mapasa toza na posa boy toza na posa na bango lelo Karim Poutou aza awa aza elongo na bango poto pandamante ya mukie to yeba mapasa bato bayebaki bango pete na Karim Poutou officiel TV bamona bango ba découvrir bango merci beaucoup nazo kota ba invité spécial nanga espace ope bomoni eza epa ya docteur Chris Mulilo et ça la biso bien nazanga moko tena ba invité nanga tokoti ba mapasa bonjour bonjour ah bino bolata ka ndemo ka biso respecter les gestes et barrières. C'est pas biso mambo les athées. Soin sauté. Merci Nalanda du kaka blonde. Ah, je dois dire tout. Bosale ya oti ya mali les ya climat au Pézali. Ah bonjour bonjour. Bonjour Karim. Bonne la santé la kino. Kana ko gaminga kelele, ngo kelele. Papa bonne la santé. Nabi tende na okobenga belle wapi dido wapi bo se présenter pour to yeba bino. Oyo banto yo pour faire banda wapi. Tena linga bande pas belle. Voilà, merci beaucoup. Tomber peu jusqu'à bien. Ngai yo abelu kusa mwana na bino leki na bino ya na bino koko na bino. Artiste na bino bolimaka mingi abelu kusa ba o ba yebi ngai te abelu kusa ngai yo. Yesko dido. Ouais, merci beaucoup. Avant de commencer, d'abord on appelle ça Polo Place, Christian Molilo. La personne mote siko zali toujours propre koto. Seul ngoya ope makitoko. O sepeloza desite artiste na bino Dido Kazadi. Babenga ngana kombo Dido Kazadi na ba oba yebinga te. Na joueur pe na kombo ya Dido Kazadi. Donc merci quand bolinga biso nde to sala bino musala kitoko et puis na pesa nzambe merci beaucoup dandenga toujours azo continuer toujours ko protéger biso ko battre la biso le les hommes ko nanga mbotama nanga en tout cas joyeux anniversaire à vous deux. Merci beaucoup surtout na ba lelo na linga ko bimate na linga to sala le côté ni émission ni to melide kana pala mais vu que yo Karim Poutou anga ya kati fezate to sala ka siko nalinga tuna bino ba question na biso po mama likambo na biso zande bino mibale eloko neti bino bo sala théâtre nyoko ko sala pe eloko mususu yepa ko sala eloko mususu mais bino de bo sala ka théâtre pourquoi merci beaucoup na pe na tangi classe na sala sciences et techniques de développement mais vu que possibilité ya mbongo en classe ezala quitté et na yaka ko kata mais na yako ko comprendre que théâtre za ki pension nanga eta pension nanga et ya musala nanga na yako zo on a retard mais comprenez que théâtre za ki pension nanga banda ko boya ko mais lo mozo boya ezo benda yo kaka ezo benda yo kaka ezo benda yo mais na ko comprendre que mais lo ko on a mis ko boya mais il ganga kande c'est qu'il faut na sala art exemple ko nanga c'est ça. Bon papa Dido, yo il fallait que nous la mettions sous mais oye kaka parce que il passe à nous à la théâtre et on peut le bien ça la théâtre tondé. Ah bon, omoni na lobité que ba o ba sala ka mécanique to ba sala ka o ba misala so ba sala ka izana on sala pas non. Sala nyonso so zongo na valeur aux appels ba fruit nango. Na ko ba ke ngam na embrasser théâtre liboso na ye. Tu comprends? Ah bon? On a embrassé théâtre liboso ya yo la ndanga si. Et ça que nazalaka na fanatique ya théâtre ti. Yo ki posa na ngo côté so comme so comme na kati na ngo. Comme côté na loko ana. Donc on comme côté ça. Les liés à la ndanga to banine ko pango. To mo ke to mo ta ke to ke na biso mabebe to ke na biso bien. Tu comprends?
nande na banda koyokela ke lelo ke soba tena comme artiste comédien na koma jitolo na koma boye na koma mandia watu wandoba boye basi pele ba oyela ngato boye non lelo au théâtre c'est biso ba maîtrise moi mon boteli charisme ya bloko mususu kozala poser koyeba no koloba na mutu koyeba ko répondre mutu malamu kokima bêtise ozo comprendre yango wana nakoyeba ke lelo biso mibale to se retrouver na théâtre par rapport que nous sommes des jumeaux loso elia makana nani na madesu na polu na madesu na soso do biso kotambola so mbali même moral lelo ya alandanga etika na za to marché na so kitoko normal marché kitoko mais pourquoi vous jouer kabola taka ba tenir ndenge moko na scène ndenge moko babenga bino na émission ndenge moko bon eza nini harmonie wana eza ni po boza bamapasa to babanda kolatisa bino bongo banda bomwana to bino moko bosala idole na bino idéologie na bino. Quand on parle des jumeaux monta babenga bajumeaux bajumeaux baza deux personnes bilonge kokana babimesika moko on a le int na longoli na jour ya biso ya tête o biso to ya nango je pense que yebi ba jumeaux oui il y a des jumeaux sur ça tête bazali mais ba jumeaux ba bima quelque chose na ki na kati c'est nous parce que to yebi biso to na ma stratégie na sumo que to la ta ndenge moko non na vrai na ko sortir to manda ko la ta ndenge moko to manda ko la ta na théâtre ndé sœur na ngai Darling par là tesika zali na perception de gens que bola taka ndenge moko kola tandenge moko na bato bampo apprécier biso mingi et puis au monde ba fan ba olinga bino ba ti lelo beto tikala peka bongo mais to bola ta bonne mona ki mukolo maman so message biso ba vraiment ndenge moti OK mais ti lelo on va dire que message biso na Abel théâtre liboso bandaki on a groupe ni théâtre liboso bandaki on a groupe ni voilà mais le gens inversé sur tout mais on va coca non ah mais après okay, on va voir après ouais banda théâtre na banda yango epa ya papa ikanga bon alinga pena mimi pa ikanga te mais na banda yango mingi pa ya kobanda nanga vraiment ngo epa ikanga et puis na epa président Mastor que je salue en passé si Kazali na da Mastor et puis na yeko ya epa ya na longwe pa na ye to sali groupe biso mibale et yeko kufa isimbaki te to yeko ya epa ya président sur Robert Kaskito on appelle CP Mbote Kazali to longwe pa Robert Kaskito to yeko ya epa ya président Chapelet donc to longwe pa Chapelet et puis to yeko ya epa ya Mukishi Mutubo ikabakana mbili basoka semesi savol to mutamakasi fâché ya bakalomo Mutamakasi. Donc confinement pendant que ça Mutamakasi. Ouais, Mutamakasi. À suivre, bien on va comprendre. Mutamakasi, on va faire un dans le bazar Mutamakasi. Mutamakasi abimisa ah OK, non formateur. Mais papa, quand il y a tangi comme maman bozongi singa mais il y a mon encore pas président Chapelet. Banda répéter dans groupe naé. Mais et ko sala ke président Foulu abimisa comme un grave. Au comment le télé na TV, au comment le bamabe contre yé. Et là, on est salé que yo banda bono babo. Ils ont ça na zongo mutin. Songo bakina zenga na ba fanatique na balinga biso mingi ba mo na somba mo mabi. Kozalenga c'est trop dire. D'abord ngaza kenga te. Je pense que on na boki parce que ba tembele na parcours na boki même ba président nada. Ya boki ba président nada. Ce que pour niga pas pour préparer président championnat zenga. Comment on a babili moi to zongo sango. Te babi ba baka pa ya za papa. Nga jamais na kokota ranki na papa to problème na ye. Aza papa na ngai aza pe na bana na ye o ya formaka ils ont juste ba mésentente entre biso na papa et pesa qui te soit papa yoka ki mabe soit biso bana yoka ki mabe écoute-moi tamo muke mais ils ont qui tente que to koma ya le ki na 12 ya le ki na 13 tout ça le Rwanda ba ko na moko non et juste problème nous tous dans la casa famille aza camarade ya papa na aza moninga ya papa na fâché je dois de respecter donc pesa ba respect et belé kozala ba ranki vraiment kozala na ba kosala ni ko ndengo lobi ba nini ba kozala nga c'est pas vraiment genre na ngati tozaka na parce que tout le temps tozala na ye tout le temps na to c'est kaka le normal donc na zo quoi papa na ngako kozala nga vraiment kozala ngati chaque temps au tesika na zaka so na sala émission ou wapi na loba bolamu na ye na yebite so ya lobaka ya biso mais nga ba bolamu na ye parce que a formanga à partir ça peut abaxer un plus na ba vie na biso ya carrière donc kozalenga vraiment je pense déjà juste que non bana na papa swanaki
babongisi déjà bongisa déjà babongisi mais tobongisa ndako nyonso bitumbeza ezanga te ezaka nongo nga moko na pesi nango toswanaka mpe toswani mpe botokamatani mais so abeti tu nga beti tu botozongi boye wapi yamba nanga to wapi lipapa nanga toswana biso sikoyo nde toza boye eloko nini oyo mpenza ntango bando banda kosala théâtre eloko nini esepelisaka yo na théâtre mpenza eloko nini esepelisaka bon na théâtre d'abord nazalaka na esengo mingi na embrassa carrière oyo ona banda kolota na vie nanga na kutanaka na bagrand nakutana na bagrand oyo nga banda koenvie baza ebele ndeti nga moto akonda boye moto mokie boye artiste ya mikolo boye na joie na papa koedi na joie na papa masasi bapapa na biso bakofi bamama shako bamama linga baza ebele ebele oyo ngai oyo naza mpe fia bavie dadi que son âme repose en paix ebele bapapa masasi ngai oyo na joie nabonaka na sentiment moko surtout so navandi na baentouré na baartiste comédien nga mona bake navandi na bacollègue na ngai ya mosala surtout so navandi na baene moko ya théâtre nde tovandaka famille bo surtout wana tournage ou manifestation moko esalanga sentiment ke lelo nakota na monde moko boye oyo na banda nanga koenvie te mais nakota nango kati lelo nakoma artiste so moto aotala boye artiste comédien anniversaire nanga nazwi plusieurs vidéos ya baartiste ebele ebele losalanga sentiment moko boye lelo mpe baotanga bajimo moko boye baartiste lelo mpe problème ekokomelanga bonansi ke bato baartiste baprésident bacollègue nanga baotika biso te donc nakama na sentiment makasi ke ndenge nga nakoma lelo artiste comédien. Merci beaucoup à Dido Lobi na biso azaka na sentiment ndenge akoma artiste et comédien to na ngambo Abel. Abel. Premier jour ba matisa on a tatami na scène. Au s'entendait. Premier jour na ndenge ya nzonzi na ndenge ya répétition kaka mati premier jour okuta inta mtuna soda moko boy wana. Tam so banda ko rêver ce ko okuta na premier jour na scène na répétition na ndenge ya rep. Premièrement le jour on a yaka ko banda. Na mona le roi mutumo na joué bien. OK na joué na bien dit. OK, bien dit. OK. On s'en dit na joué yo quand c'est dit que na joué bon na joué bien dit na joué. Oh ndeza avec non, bal bosto na banda ki na joué ka bien. Na joué bien dit. Na joué bien. Olewraka. Na opesa bado na osala boy na osala bo na osala bo na osala ogangela ngatu. Tant na yako kende pa ya et vu que na groupe auto yaki na ngo liboso kokota nga na koti après quelques 2 jours président a été na théâtre akomi monteur ndeto yako longwa to yako yepa na Damastor mais tant to yepa na Damastor nazo penser na kanisi ke na groupe Nazaraki place na ye onde na ye OK non OK maintenant mbalo yoka pena makokolo vraiment on yoka pena que place mo boy ba orienté au pena non koto na yiso na balgo non c'est lido pesido mais c'est bon non c'est finalement na ko ndet na silikaka alors que zalaki bazola kisayo ndenge nini formation ndenge nini peut-être zalaka ndenge nini c'est cela. Quand on a écouté na teko ekola muke parce que na ba groupe tout bana ekoleka en plus ba nyos ba ko porter plus le colon na biso mais na yeba ke ko plus na zinda na mabele mbala liboso na ngande ya nzonzingi ba star ba entouré yo te tozana na nzonzingi te tozana na répétition na biso to na lo ba ya TV biso ya TV vraiment batingaka bacaméra pamba oyo beneti na service kona dinda mais ezalaki mpena facilité mpona kaka wapi teva liboso kala groupe wana to epa Mastor epa na Damastor pa na Damastor nde na leka parce que ntonga na ye déjà si abanda ye TV liboso nga to na ye koya TV lali Longwe, le président Longwe. Tu es connu par Nada Mastor, pas président Nada Mastor, dès tout les cas, et l'équipe est dans le tableau belé. La TV, il y a Kishasa, merci beaucoup. C'est le premier film, il y a Sala Lelo, Nanjonding. Pour le moins, la TV, la biso Kino, il y a maman Nanjonding. Nani a même pas Nanjonding. Nani peut appeler ça quand scène à l'Iboso Nanjonding. Ouais, merci beaucoup. Na pesi batutu ba porta un plus na vie na biso na ndenga banzunzing bango tout ba porta un plus mais ezalaka na po moko boye po katisa po moto orienté mutu lelo oyo ba comme le président Chapelet
mais ma biso na banzonzing mais to mo peut retourner pété ba président te belé mais muta tiape na pont pour les autres comme retourner na ba Belle TV to comme retourner na ba Karim Yamado TV ba Poutou TV to bando retourner na ba Kevin Sydney to bando retourner na ba site kili ba site belé ba Top Vision et pas venir na Prince Lomba ba te belé wana mais qui n'a pas mon connu de singa qui pour nini auto katisa eza ki mère na ngana na mingi ti lelo na carrière respect ya benga biso bana na biso to benga ga mama biso ye wana boy ka machine la mère des mères Darling Palata mama di mama moi ça me l'a moi ça ya solo mais le la za mama o ya soutenir bino popo bima o azaka fika na ngana dike na bana alobango na bana na nga o na bimisa ba bomba aza o ngalo le ngalo lobango na ndenga nzonzi c'est lui na ndenga kin a se fâché kalombo ndenga kin c'est lui na ndenga kin se fâché kalombo na ndenga internet c'est mère nanga Darling Palata moi sabibisi moi mbali. Merci beaucoup toye na côté ya Dido. Dido ndenge o mataka na scène na Nzonzing tamba bengi Dido ya ko sala ba tableau mo na chaîne mo quelconque. O memaka message wana o yambaka ndenge ni sala ka ndenge ni tampo ki okuta na ba grand o ibano rêver. Mission boy no sala émission boy lelo honneur oyo pesingai na émission nonde no sala honneur oyo pesingai je dis que non on reconnaître biso na auto ça tant ba bengi ngai na téléphone te benga biso saki mama na biso Darling ngam na mona lokuta bongo abenga téléphone lobi bozala nini boy tourner boy ngako sorte na so palpite moko boy na mona te finazaki na 8 décembre mbang ota kuto wana na bilamba oko kasi ko bilamba no zana no nebelete no kibi ututeki no bilamba te ba boneke bomi ma valise mama valise valise bilamba intemo na sebe bona zonga oh le monde on se blâme ninga na moi malunga ngala tuni ba problème c'est to kana na monde afo kota mudungu fo peta mutu fo lenda kaka chose ate fo sacrifier kaka kendo de faire ba cousin kendo de faire même ate ba cousine lata mais la demande c'est qu'on a besoin de qu'on a tetala boye to kene Nzonzing Nzonzing ngo zaka ndenge nini lobi no pe na tongo pe ba to repasser ba forme boum valise de bien Sikoyo, biso to boya kut ko kende. To boya ko kende. E mo na vanga. Buga to ke ba Nzonzing wana e wo. Mo di na ngati. Vera biso na katsote peut-être aso ngabo sa ko wana. Zongi sa Grand Chicago vraiment grand frère. Grand frère merci beaucoup. Merci. Non non, il y a 10 francs na nga OT. Mon tapé c'est 2000 francs. Il y a transport 2000 il y a transport peu ben biso matoyi. Bokende mbango. Donc nous tournons ça pour na bien na bino. On a c'est on a pas président Chapelier yo mobile papa, c'est on a Top Vision. On là donc yé côté na ba tout fait quoi. On a ko tourner té. To banga soko sa papa quoi. Et to kende Nzonzing. Ah. Non, Top Vision to sera président, sa président. Moi président to ici président to bien président ici président que président que Nzonzing président boy et ça batona ba benga na Nzonzing ba benga président boy na ici ba Chicago na ici ba mère na nga ba Darling ba mère ba finga biso ba soba vina bino boy et président bino c'est déjà carrière na lelo za yebani bino bobima après on a beto kutana Chicago ba 21 le photo que Nzonzing maintenant to une conclusion te ta comme tando changer bon na ye le bokene to kena biso te pona aloba asika kwanje ya na biso aboti biso na libumu afi mbongo biso na poche papa le bokende Nzonzing na bisi aya ba vina biso to sani to kena aya biso lo mo pardon na biso lo mo kwa bien moni bambongo ngana bandoso bino be bandoso vina bino vous encourager bino oui encourager sur les locaux où étant sous oui na pesa ke ba merci belé maintenant sur di frère na lia moté mais moto lelo abatisi ebelé na vie na biso vous comprendre mais Dido ba bi ozo stia mbutu na poto wa Dido
ozotia désordre na bisi on a ba bébé ba botami lelo ba linka dido ah maman moi j'aime les chimons là maman artiste comédien za wa nunus to benga ba nunus ba bébé ba tiana ba ndako ba tiana ba kit parce que biso bato to sala biso to sepesa bato oyo balandaka biso okoza mutu mo azongi parler aza souci na za ba problème o tiele ndeti le ronde par exemple ronde président Lianza to tiele ndeti président Masoto da Costa to nani mutu moko to ba président mutu otala eloko esali aina ba souci na ye aseki ezongisi na moi esengo moko boye c'est normal il faut balinga biso mana kamera muto mtomaki na linga kabango te yo linga ngati yo tala ngana sepesa wala ndako ya olobi on esengo ça linga ngati ndenge nini yo tala ngai na pale biso to linga bino mingi mais bino bolinga biso te momona ya commenter na linga bango te ngato linga ngate ngalinga bino bo biso to sala po bino bo sepela bo sala na esengo eza boulot eza musala biso to poni ko pona théâtre c'est pas dit que non tous en eloko ça te to nous sommes des mendiants tous abani non eza musala nanga donc nga na bona kop na ngai na sala mabe ne to sekisa bino. Merci beaucoup Dido Tuni c'est ça la mabende to c'est ça bino ko finga te ko pesa ka ba remarque na pembelo za numéro Dido te portera pe ya moi ebele en plus surtout na mitu te zo ba mabala ebele kana monde na théâtre te pesa ba conseil ebele de tourner ba mingi ya malamu na kati ya monde ko sala mais moi ça me fait mal au monde mutu mususu par exemple azaka ana Congo asala be théâtre yango alongwe na Congo akomi na poto abalukiri ne batateata omo finga bango alors que yo sala kopo yo tango baba tono mutu ko batiaka rétroviseur tala oyo salaka yo boyebi ko leka na théâtre o sala kopo mo fingela biso nini. Merci Dido alobi kaka ebo tie regarde alobi makambu ya bien ya kitoko makasi to na ngambo Abel Abel babi yo outi ko bala babi obali babi mwasi mo ayaki awa bobala ni ya kobombana po ni bokomi kobala ni ya kobombana obali moi ça zongi poto. J'espère que naza ominga na alliance te beaucoup te libala ezaka alliance te bosema nyonso etikali religieux civil naza mobali nakobala bien sûr na mobali nakobala parce que nozala bato ebele proposer bango nazala mobula basi te naza mobula basi naza mutu nano YouTube ezoyinda kuna babi uti obala ozala bashere ebele bana ya mama naza mobula basi concernant likambo oyo baoloba soit disait lisolo ya lokuto zoloba oyo concernant nango likambo eza ya Dido eza ya ngati ngao na bali te nao na fiancé na nga azali na pese mbote sika azali donc basande confusion na kombo azali na pese mbote sika azali moko ayebi kende na Chimama kanya secret epe na pese mbote likambo onde ya yo yende mdoto obala nzomelanga mwende bopesa batu pasi en tout cas ngayo double face yeyo homme libre mokangi lupango sali ba présentation tout auto yawe aye awaki azonga na bandeli sous na bi homme libre maboko na ngai yango na tikalo obala te donc nazana nous célibataire et puis célibataire 100%. Ano ça maman Bernadette ayoka bien linga ko minga bi mwana nga bali félicitations. Chimama kana secret est-ce que déjà na bali nambe azaye wana komone ngwana Chimama la personne mote siko zali boyoki komone ngwana Chimama kasi nani te wana sera na nga kati wana to swane kitoko OK to kanisa kiye wana sera na nga kitoko wa lobate wana sera na nga kati non na balité Dido Kazade homme libre célibataire maboko na nga yango seke côté le côté ba simba te ba toucha te naza non sika na mo jeune non vierge ya nzoto mobimba bana baba ata unako ba simba te matama ba simba te non naza seki ma ya seki nzoto mombape on naza bozo ata so na baluki bon naza seki menga na oka mabino mi baye bokota bitumba banjoko bino bokoti bitumba banjoko boti kamati te bunda la bitumba na bino mi baye bokota bitumba ya fashion na cordon Ernest bino bokoti bitumba wala pona nini bano yo lelo so baloba ni so na bino mi bale zila dano bafana tonde bazawana tango yobi mutu ya bitumba banjoko mana okanso yoba
ndenge oyebi président fâché c'est un nzoko un grand nzoko nasala nzoko te nasala nzoko te na ndenge mabe te bafana nga yoka na oya naokoma j'espère bafana na biso bayebi biso tozali bato ya monoko tobata polémique te mais bafana bacomprendre que non président fâché c'est mon président c'est mon papa à moi lelo okoki kozala na ndako na bino parent papa na yo mama na yo azoswa na soit na voisin ayeba peso rapport balobi no tala papa na bino basona na voisin ah papa bosona ebobo maka moto esili lobi bayebi soki bana ba voisin babete papa bino babete papa po anesili non papa amona bino bana boza maele te il faut yo mwana oui il faut réagir nga na certain politique na ko manquer tout et na certain na na ko manquer pour toza na mo toza génération moko c'est mon frère à moi asa ya na ngai te na âge na zam kolona je suis plus âgé que lui na zam kolona oui ya solo malgré asa il est un peu président asa chef président na groupe na ye na zo senga na ye soka hier respecter président nanga ou atiki bana atindaka bana na ye basinga bafinga président nga na otika nga na nzunzili nga na tala na photo na tala mana ki na tala pona respect na nga na ko sa bêtise wana te vu que comme on tchepe musapie pas leader na nga là na ko accepter ngote Ernest c'est un hypocrite aza hypocrite asa bablo mo na se afinga kanen mais yo na fait que président aseli mo émission mo ki azui émission na a partager ya mo pa nini ye abimisa président mabe non on peut pas partager un côté président solo ba mabe pona ye yo nande ezobi oyo yali abimisa fâché mabe non Ernest pour dans la vie il faut pas être ingrat biso to tangi bato o basalela biso bolamu to tangi bato ebele pour to za ba ingraté mutu abombio na ndako pendant des années alessio alatissio suivi ba sans folie même si on contribuer na ndako wana même carrément bomba yo na kati ndako na ye lelo comme banda ofinga kaye okomi akomi instrument moko yo comme nzambi yo moponi la yo comme lola yo le président d'Acosta au Kota Lola té o le président fâché au Kota Lola té il y a un problème non ane le président d'accord bandi teto ando sa sexy est-ce que hier ne ça et puis aucun musingelo moko bandi ngo bitumba banzoko azanzoko parce que ndenga za na monde arno asalelo te ngana na ndenga arto ande moko asalelo oui o tenzoko na ndenga o tenzoko na ndenga fâché za biloko basali peut-être ba fâché baza bato basali déjà biloko na nini parce que c'est un président déjà c'est ba film ba pièce ba nini yé magé ba jouer pas mon vieux Vincent na pesa ba bote sikaza ah non c'est le long na théâtre ba yédété na ndinga kim pena franchement na ndiko tete libanda na awa ayé na ndinga ba bete asala te mission ayé to sa te mission ngana et puis asala mission ngai peut to sala mission au monde on comprendre que oui que non pena comité mais ayé bani na ba artiste comédien mais na komi grand té azan to côté carrément artiste comédien azaf ayé beloko ba artiste comédien baza ba fan na yo baza ba ndeko ba yaya ba grand frère auto ça ba musala moko mais c'est pas le cause entouré na ba oyo za na bango oza obligé faut manquer ton souci finga oya sala façon non biso to sala ka biso to ezaka to ezwa ka moi biso problème na président Chapelé ya ba te belé o ba loba na biso o biso moko to luka président papa to solo dans les bons papa mais totali pour ni totala pe papa ba parcours na biso ala qui ça peut biso lo comme brancher biso pour quelque part mais to ko ça ba bêtise hier azo commettre azo ça la erreur moko grave mais non personne ne faut fâcher on a vendre non pena boy na boy en final pe on finit parce que avant de tourner quand c'est ne tourna wana on finit pe bien que ça bien te biso to ça pas ngai na ngai fâcher futanga je vous dis salarié ça na groupe na ya pesa nga mo 10 francs na ye tant que le patron nga ba to kutu ba bandi kala ba futa te mais nga ba futa ngai na ba na TV to zo ba zamba ba te bele ba bon na mama na obocha te mote bal la sérieuse ayebi afuta ka bato nga ba futa nga na so mbongo papa na sans fin du mois je suis payé zombongo data paiement na ngeleki na zo après c'est leki na zombongo na nga 2 mois
Si on a la patronne na boss na nga, on t'a bimi singa na ndenga kin no de a yebani non. Est-ce que papa ba ma passa boye ba ke makamo bo le betike na ba image. Lobi pe ba olongwa pas présent fâché ba interview. Olongwa ezala ngo gravité. Ngala ko na longwe na nga. Na longwe na nga pas présent fâché. Maintenant c'est la nde ingrate na finga te. Ah OK. Non, je ne sais pas longo na ndenga bien. Na olo ba bola munaye ni problème. Nga ko la longo pas président fâché mais non yo répéter pas na ye. Non ya ngo tala ye. Tourner peut pas. Ba bien. Yo ba longo pas to saka ba longo mi oza pas président elombe. O ba longo ka. To ba longo pas président sans souci. So tali mingi bazonga ka kuna. Ba benga ba ngona ba tournage. Ba benga bona mambo ko ba longo na ndenge moko. Ya bien. To kasi ku tete tant ya longo ke pa ya président fâché. Tu vas non bengana. Tu vas non sol. Ah, président ngani là to soli bien. Et puis ko finga. Tu non finga. Ko finga na chana bisote ko finga na finga ka. Mais ngana supporter te que mutu moko zaka mona na kati ya groupe, bien sûr, okoma ki gordo okomi président. O banda ko finga. Même ataba ninga mso ba président ba sepela te. Tout nation na finga déjà na TV to kuta na to yamba na to seka. Mais les camarades comme une dernière fois bazalaki ensemble là président ti bakangaki président azalaki na ye azalaki ils jalousie. Jalousie. Ouais. Non, mais c'est le mot qu'on est jalousie. Dans la vie, il ne faut pas qu'on envie mutu. Tu vois. Netsinga. Le nom c'est l'art. Zamba sugi to komo zo mo ba sans fana biso. To mo zo ba sans fana biso. To mo zo ba sans fana biso. Comprendre? Nako jamais koyoka zuwa te ou koyoka la muninga jalousie. Jamais. Ata na kata groupe na biso mutasombi eloko asombi mutu kasombi na koyoka na ka zuwa te. Eza ya ye. Laissez le temps. Président bakangi ye batie ye na bakangi na parquet. Yo okomi kolinga kobimisa biloko ya mutu wana boteka yango. Okomi koluka osala ba biloko moko bona ndenge mo. Ton mutu wana bimi prison. Abandi komona ke ba biloko moko tonga bimaki e bande pour nini nga na kati ya prison pour ni eloko esalamaki. Aïe, pour comprendre qu'il y a un mouton moins de distance pour nous déjà comme infiltré déjà. Parce que mouton déjà soit comme il faut les sous-souter que bana ya coach le pelo na kati ya mai. Président comme ko sana ko kima ne ko longwa na ye yango wana. Allo. Yebi sa lo ni ba wela na ye. Exacte. Lo ba wela na exacte. Yi moko ka achapwa. Akenda pe to koya te groupe koma ko to évoluer sur makato koma na ba to eratum. To bete ba eratum. To sa ma mo d'acheter. Tozo beta kala minte mayalo so to beta yango toza yele kiso ka mutakoti le lobby fo muto alungwa mutakoti le lobby muto lobby fo alungwa voilà ndoko bomela muninga musala Karine elonga na ebisa pardon mon frère elonga na ebisa président na bengo président par respect je vous dois étant que mon frère to bandi le loté kiboye orgueil eloté on a vu que ebele pe basala bo bakita le na bi ke boko so na bino bozo na bino ezab ezala nango me ba ke rankin bakenda nango bongo te mon frère rankin bakenda nango bongo te c'est pas que kolonga ko finga muto afana na bokola yo ko finga ya peso basi na poto a peso mambo ebele o mo lata mo basket o mo lata mo nini o tie nyovi o tie Caroline o yo mo ke note yonde danger. Pardon s'il vous plaît avec tout le respect. Mitsa na place na yo, oza na bana na yo yo chaka. En tout cas, okenda kuta bana belé ya groupe. Ah, kena na mona ni. Okenda na bana ya groupe. Vu que c'est na ngolo côté tikata et trace bon. En tout cas, mona akena na mona groupe mo takena na baleki na ye. Oh ba yakana. Oh ba yana basi. Ende mode maniko ba gigola bana groupe affaire. Alors moi tena bale ya alandi bayana ni bale nakata ku pona mutu mota lungwa atika ni baboya okena bale kineli bakenda na ye atika mais bano atinda kana boya ko répondre bon parce que biso na zano to tra bele ndenge mo te mona répondre na pe bakomo na honte. Merci beaucoup boyoki ba mapasa Abel Nadido bolandi bango très bien maman Bernadette mon maman chérie
bamapasa no bango oyo linga mingi muzala milai bapesi mbote. Maman Bernadette comprendre mleke Maman Bernadette comprendre biso tozala biso bongo teza juste batoucher papa nanga mutu moko talinga te batoucher papa na eza quoi batoucher Maman Bernadette atune Maman Bernadette anniversaire na biso ayoki mama moko social mama Mimi Gerardo mama maboko banque mama lalaka la code na ndako napesi mbote na kimbuta mobala mwindu taille complet quoi sans hydroquinone ye soki nazomona boye namonaka kitoko makasi mpo abimisanga bien nyonso tout bien taka nde olamba bango bapasa babima kitoko. Napesi mbote na mama Clotilde motema ya prophète Rolet Douau. Napesi mbote na Mado Spaghetti mwana poto atongo. Napesi mbote na Anaveta Air France mwasi azotonga lokola ya zate Anaveta Air France atonga yende makambo yende solution tozalaki elongo na baartiste na biso oyo bolingaka oyo bozalaki na posa komona bango Abel na Dido bango yeyo ebo comprendre ka to comprendre bango te oyo Abel wapi Dido wapi mais na minute oyo boyebi ke Abel yeyo Dido yeyo mais so bakabwani awa na obosa na bango po moko aza na gauche moko aza na droite yango omoni na oloba na facilité. Merci beaucoup à Dido aotalela biso caméra Kimbuta Robenda ye moko alongolinga abendi tout na 5 questions ata la caméra na biso na tout na ka 5 questions ko répondre ngai 5 questions wana Dido question liboso est-ce que bano kota théâtre so nga mosa camarade na ya collègue na musala président na yo tout en général ngai Dido Kazadi d'abord on a vu normal 100 artistes sans ligne nakana jamais ou nakana jamais na linga mwasi ya moninga nanga na tikala ko consenter na mtope na tikala ko sala ngote parce que moninga no tambo anaza ko famille alwa ndeko nanga yada na bomi o ibati na milieu na biso théâtre na ko tikala ko sala ngo atamu ko mote pe na raisonner na sala ngo te. Merci beaucoup le bien sala ngo te po ça na mutu na été question mi balé bando banda théâtre loko ni na porter là ya bien oh le so vandi boloba so théâtre te. Aujourd'hui, je suis respecté, je suis en considération. Le lobe so baotanga baartiste baotanga na kati. Le lo on otala mana mito ba tumaza na kati ya mémoire ba. Misusu na lobato za privé langa ya kati. Le lo so na za pe bo 10 francs na za na raté 20 francs na za raté. Na za na raté. Ils ont juste théâtre et pour télé sur mon belé. Dido o ba mi ba o loba ke Dido o cho bala, c'est vrai ou c'est faux? C'est faux, archi faux. Dido za l'homme ou homme libre. Natikali ko bala te naza libre mais ya libre o ya total wana ko libre ba simba ngate. Merci babi alobi azala libre ba simba eta za mobimba oyo linganda simba e aye. Quatrième. Mais fiancé Azali. Ah, Azala fiancé. Okay. Quatrième, vous avez combien de famille à Binga? Merci beaucoup. Nombre 6. Rebi Gabiso Baluba. Zo Vanine Nandaku. Cousin Bande, comme tu as 6. Biso Toza Banami Balé, ya Liboso, Jotami Longo, Yami Balé, Biso, double face. Yami Satou, j'ai tout le monde là. 4 marques, la casette, après journaliste. 5, Immaculé Kazadi. Mon ami, tu as 6 mais tu commences parce que tu as balé tous ans. Merci beaucoup pour comprendre l'explication. Il y a est-ce que Bando a théâtre voyager déjà au Bima la bana mboka en compte à théâtre. Et ça a phototechnicité, déplacement kaka. Non, voyage quoi. Non, mais je pense que déjà quand même était dans un tournage mon gros de notre tournée Zamo Musika dans village mon gros boé na Matadi. Si vous connaissez moi bien sûr, nous avons maintenant la voyage moya munene. Au moment où on maman merci toi pas Abel. Abel a hôtel avec caméra. Si vous avez un gros plat pour répondre par 5 questions autour de pas de problème. Question le bosso. Film le bosso oyo et tika yo na tuti les films. Film les bello et tika na mutu. Oh lelo zalaka parmi ba film nyonso ba soki film oyo et salanga lelo o naza lelo mais en culpa la venanga Raïs et c'est moté sikaza mais en culpa ouais. Deuxième question ngai obota oui naza papa ma fille Souria moi na moi c'est moi
mwasi soya elo nini oyo ezorendre yo mauvais service na théâtre oyo ezaki oyo nyonso yoka bathéâtre motu so yango te mais yo siko complete na mewana na théâtre namoni elo te namoni yango te kuti yaku kitoko na kitoko elo mo ezorendre nga vraiment mauvais service na théâtre ezaki nyonso eza bien nyonso eza kitoko parce que ya mosala na nga we elo nyo sepela nango te na monde ya théâtre oyo sepelaka nango te elo nasepela nango te ezaka nde toobomana na bapolémique nde naosepela nango te c'est ça soki kaka tolongoli polémique na koyinanayinaki motema mabe j'espère que théâtre koévolue eke liboso quoi nango kaka dongo opesa conseil na baprésident na biso ya théâtre na oyo ka oyo oyebi na kati ya motema ngai alobi likambo te mais oyo moko oyebi na kati ya motema siko opesa bango toli apesa baprésident oyo ya lelo oyo bani babandamaka mosika bokomomema polémique na kati ya groupe bokomomemaki motema mabe na kati ya monde ya théâtre yango omoni théâtre ezokufa yango omoni théâtre ezokende liboso te ofongola mitema botika kotia mitema mabe na bino bozala baingrate il faut kondima motu asaleli yo bolamu comprendre mondimaka motu pourquoi olingoki motema mabe koko olingo okoma lokola motu lingi nakoma lokola kingani lingi nakoma lokola kingani non longo l'esprit mabe tia boesprit bochrétien oke liboso na boye obanda ozalaka ya koshite ele ingratitude epa nzambe ezalaka lisumu makasi ya lisumu epa nzambe nzambe alingaka bato bazala baingrate nzambe alingaka bato bazalaka honnête bato oyo bazalaka na sincérité bato bazalaka baingrate c'est ça. Merci beaucoup toyoki Abel alobeli biso nyonso tu oyo topozaki comme question liloba biso asuka oyo tolinga toloba yango mais ndenge nini bokoti kote ya mama Annie Makwakala tozo comprendre te eza nini boexplike biso nani bino bato bopesaka ye bainformation ya makambo ezoleka na kini to ndenge opesi mama Annie Makwakala mbote esika azali mais mpona makambo ne vraiment toloba te parce que tobeti masoni mwa trop na oloba te napesi ka mbote olobaki kote mosu na bandako moboye na bandako moboye mais eza pa Karim Poutou officiel TV mwasa misubuli mwasa mokuse ya talo alobaka vérité awa toana posa vérité kuna bolobaki mais awa bolobi yango te bon oloba te anniversaire na botami lelo so mona muta botami na ba polémique eza polémique te eza question ka to poser muté kaka anzamba zo lokum abombi biso na ano o tozalaki to komi 2021 tilo to komi lelo zambotama na biso naza na poso beta likambo lekaki na ngote pasinga botami lelo ça n'a rien à voir et nazali que changer le côté ni ne changer ni ne kiti singa siko boyelo ba makama mama Annie Makwakala te azama obengi kuma mama Annie Makwakala so na ndobeta so mama watu poni mama bimba bono beta so ndeni meto yo beta kikuna kote boyo beta poni te papa ya na kote mama kasi kuna tala maite non par rapport à quoi par rapport ya na hotel na notre loba boete ko répondre ne kaka na likambo na banda ko loba maintenant ko tanga kombo ya mutu parce que na nenga mabete ngade singa na yo yebika na 2021 ayeba na ngai te na moni ko tanga kombo na biso mekina landela e na mona ngap ça n'a rien à voir na bando beta isone déjà na pambola na pesa ba bénédiction belé na makamba loba akende liboso apambola loba ni ponga na yebi yango ta loba ni ati te loba na biso aza vérité polele comme na polémique peut-être na place na lobango na pesa ta maman abotinga maman Eugénie Brigitte pardon mon père Dieu donné Kazali papa na maman baboti biso bana oyo otobota milelo faut mena pesa ta merci beaucoup ba Dido boy Abel pa boy a toza ko chité kimbuta mobala mwindu sans hydroquinone azo signaler biso que toza na point de chute ngonga na biso ko kimo ba dédicace na bino et ça la bien to bandina en tout cas merci beaucoup d'abord vana merci beaucoup na artiste bien surtout artiste comédien et na mo ke balinga ngam na ndoka seke balinga biso te OK balinga biso mingi en tout cas merci vraiment na bandeko na bayaya na baleki o basele biso vidéo o ba souhaiter biso et je t'ai surpris na moni na téléphone na moni batinde biso ba vidéo président Oxygène et belé ba président Yenga ba Ifoko mama Kalunga président Pakalowi président Pakalowi Darling Balata
ya Mimika Bongo, merci beaucoup na peso, merci vraiment na vidéo. Shimama kana cycle Babi Barbie ya Mukolo, Barbie ya Kitoko, Barbie ya Pembe, Shimama. Na pesi ba ono so balingaka ngai mboti na linga bino trop. Merci beaucoup toza na Yvette maman sociale ya yo yango wana. Abel peut avoir vraiment quelques personnes aye. Ouais, merci beaucoup na ba ono so bazaki bakwa kotala émission na biso. Oyo bomoni ke to lobaki mabe bolimbisa biso. Toza ba oyo toza te toza to rabel poli to banka ba to respecter za juste so to moni likambo c'est peine biso te et c'est biso te toza ka clair pour na koloba yango. C'était ça problème j'ai na photo loba no ba vérité musu to ko mona ko moke mabe. Trop qui m'a pe mabe. Na pesi ba tutu ba zo li ba ko na biso mbote bele grâce à lui na pesi ba mbote bele. Na pesi vena biso Alexis Yamamoto l'homme de ba ibinga ba bonne guérison na yo pe. Cédric Sinda na kati ya Canada bambote ebele bijou dondo Jojo na pesi bambote ebele sur aigle jaune na pesi batutu bambote ebele Sylvia na pesi bambote ebele batutu bazwi libakwa kolanda biso merci toza na nsima ya ngonga Kimbuta azosignale biso merci beaucoup na pesi Karine Yamado mwasi ya mbiji mwasi atonda na pesi ye mbote na pesi mbote na ifoku Renate merci na mongo totika plateau toyema mwa nzembo moko joyeux anniversaire joyeux anniversaire avec anniversaire double face joyeux anniversaire. Merci anniversaire à vous. Merci beaucoup.